bako kokoto Moïse akokoti ba ser église nandenga chaka batu liboko nandenga pasa muta kisi bongo oyebi ndenga nini ya bebisi ba fia ba oyebi modèle akokoti ba petite église wana na yebisu yo modèle wana akokoti ba petite église ayoki ba nsungani sala ayoki ba lekembende yondo ayoki ba mulekete mpiete donc mwana na kokota kokoti ba pecho na mike ya basi église ba protocole wana so ka bato asi asimbi na mutu aso prier mutu ko ye moko pendenga za wana za magicien asa suna botutu il a l'esprit de publicité dans lui. Mbote na ba union sobozolanda biso partout dans le monde donc Bulukaka na se présenter Papa Talon Mafionto autrement dit ma fiontologie yeyo le tozo sala analyse ya pasteur Moïse Mbiye oya utai ko publier ba voix ba message nyonso oyo asololaka na ba pasteur ba collègue na ba pasteur donc abimisi ba voix wana nyonso batu boyoka kyango moyeto tia yango awa na émission na biso ezana nte parce que donc ba voix tellement lekebele yango tozo sala analyse na bokoso bolumbu botaka aza kotalisa batu ke batu o bayaka na ndenge basololaka malamu na ye kaka batu wana bango wana esusu bakenda baloba mabe na kombo na ye yango raison pour laquelle Moïse Mbiye abimisaki ba voix ya ba pasteur wana nyonso publié yango y compris na pasteur Marcelo azana kati wana donc yango lelo oyo toyeba ke pasteur Marcelo na Moïse Mbiye ezo bongate ezo simbate ezo kondongwana ka se kukulwa kondongwana nde na lobaki moye to ba voix yango awa izate yango tozo sala analyse na bokoso bulumbu botaka par rapport ya makambo na biso ezo leka basai na nzambe. Bonjour bokoso bulumbu. Bonjour Papa Talon. Bonne santé. Yeye. Lelo oyo ozo kama makambo ezo ndongwana te Moïse Mbiye a publier ba voix nyonso ya ba pasteur nyonso oyo basala ke bazalaka na ye soki bake mopanzi bakomi kobuka Moïse Mbiye. Nayebisa ko Papa Talon nzambe basakana wana ete tokoyeba bango na bilembo oso comprendre omoni lelo nzambe akomolakisa biso ke bato wana tozotanga bakombo bana na banani mwana na nani Moïse Mbiye wakufela tata ye wana na mwana na musu nani waza suke bele ya pembe pasteur Marcelo pechona dimi oso comprendre nzambe azolakisa biso tala ba wa lukuta bango oso comprendre ba sala nzambe te ngakuna na tina ba force na bango te. Et puis peuple de Dieu ça na tina ba force na bango te Moïse alo bakete ngana solaka bien na bango mais na sima nango babuka ngate bango tu ba fo batu on se comprend ba biloko na tu Papa Talon zo sala mapoka ba fo batu tala ba Moïse na bana na ba Marcelo ba sakani na popido ba sakani na peuple de Dieu fort ba sakani na bandimi fort Papa Talon lelo o mama kambo no se zo komeza fin na bango eza temps ya fin on se comprend eza temps ya fin. Est-ce que la planète au cours ba sali na nzambe ba infidelité moko ya ba Marco ezala raté mama ba voix oyo ke o pasteur moko publier ba voix moko pona collègue na ye moko boye kala wana ezalaki te komi ko yande lelo donc on a biso yo kala makambo na pa ba sali na nzambe ya raté et puis lelo ba sali na nzambe lelo ba yo kutana na ba android ya moni ba makambo to komi fort basali na nzambe akala omona pelake mosali na nzambe oza na Blandini Pemba oyo pena Chombo Erikson akoni oti na voice bana ozo comprendre tasiko Blandini Pemba Erikson akoni so motinda eza siko tellement bango makambo mabe bakutani suna bandroid ya bakomi voice na voice na YouTube na Viber ya moni bakomi tsombo na tsombo oyo kuna vocal oyo kuna voice wana kuna nani boy bakomoleka na kala biloko wana mais c'est kala ba pasteur akala automobile Blandini Pemba we ya pembe wana mwamuninga Erikson ya koni yebisaka se bosala mamba ba voix ibeng na ndeni so bango baza ba pasaka lukute puis bakutani suna nini bakutani na Android so bakutani na YouTube so bakutani na voix ibeng bakutani na boro nini Facebook Instagram babengo Instagram bakutani sur Instagram ozo comprendre et comme nika vote ba publier na Instagram batini nga YouTube na voice oso comprendre te ba cheba komi nango ngeso na Chombo pe se contribuer na bibido mundelo asala su Chombo wana asala su mangamba bandroido asa su magicien pe lo wa bango alukeli pa pasteur makambo alukeli bango te ba pe bata monde mabete bo batu asala ba Chombo wana ce sont des magiciens oso pe sangani suna bango mo yango moni bango mo pe su ba ya nsambe te omika kote atini nga audio voice yaki
ngape na mona ki na Instagram osomona nde ba komo kenango donc na muto asali chombo android magicien na bango ba pasteur isusu ya Sokodi Kondo osoko bande bango tu ba basaka mélanger eza bakamlikola makambo mais bien ka po nzambe azola kisabiso na ba YouTube na ba Viber na ba Facebook na ba Moïse Mbiye na ba Francis soki ba nani bango nyonso tu ya luku ba Marcelo soki pe Marcelo soki pe nani o nani Cristiano Ronaldo bango nyonso tu ya luku ya lukuta osoko comprendre eza buzo ba nzambe ndazola kisabatu to komi na tan suka papa talon est-ce que bokosona kata omukelelo oyo itaki musana nzambe est-ce que koki kozwa ba force busolola kina collègue na yo o publier yango na en public le kozaki na police batu bayeba yango monde entier itaki musana nzambe po mona ke mona na wa kufela père mona na nani que tu as dimi ou tata mona na vous comprenez po mona kazana pasteur alukuta Jésus donc ba bete mbata pena ba niate pena finza na droite ça peut ça sugo gauche mosana nzamba bien tango moni muto osana ya salio mabe moko boye mosala ba voice na ye yo comprendre que ça mosana nzamba solo comprendre que muto na salio mabe est-ce que yo publier mo et ça l'importance ya kozwa shishima woni komi lokwa ye muto oshi aotika ngona maboko nzambe soko za pasteur solo otika ngona maboko nzambe mais yesali shishima ye yelo kwa babomi mwana na yo po Yesu na mbelo sai nini ochubi mutu wana yo moko salishi yo za mosali na nzamba solo muninga zo fana nuna ndenge mo wabiente soko za ya solo o comprendre ngo par rapport à ba fois so bo solo laka na ndenge ya zo fonctionner na sima mkongo na yo est-ce que na mosali na nzambo wa solo eza itili ya koyana ba fois so bino bo ko solo la wana o transmettre ngo pa bato de ce que basala mo basala na nzambe te po ye moko pe azwi shishima ok nzambe pa ko frapper muninga tango osali mabe mais lokola bango mibale association de malfaiteurs bongo tena fois association de magiciens de malfaiteurs ya moni ba sala manga makibo nzambe te ok bataki bo nzambe même atayi Moïse ko sala ngote donc so sala ngo parce que ce sont des associations malfaiteurs magiciens violer des affaires de l'église. So d'après yo soyo olinga kia sala nini? Mais na bina yo bo na peso de hele to peso ka posi papa talo un bon serviteur de Dieu. Neti papa nanga na pese mbota za mosena nzamba solo na ngola papa baste papa pastor bavon mimerita. Pastor bavon mimerita papa na grâce mimerita papa wa botinga na pesi yo mbote place ozalo nzambe arobikisa yo maladi kolekana nzoto ningani kaka lokoza ya nzambe osala kwa bana na mikete na bike nzambe na osunga oso comprendre vrai serviteur de Dieu asaka mutema munene atali kamba mabe komelie asaka ka mutema munene na peso exemple Jésus to babeta ka mbata na gauche apesa ka droite banyati subaru mususu de laxike serviteur de Dieu bako sali mabe amoni ngume avant ça on a mutema pour nzambe muto abungela mais yé aleki na ba force muninga na yé magicien pour ba ba magicien aleki nango po yenda bi mamalamu ba mbale ba magicien ba batakisi ngana confirme ngana na biso mama lukuta ta mweza na kisi mwana na pana kisi mwana na pesu mike ana kisi do yona be mama mike ne c'est te na zotanga lo ba pasteur te to sala ba pasteur makamba di dobinge c'est là tous les cas mais tant que le pasteur c'est tout c'est exemple va pasteur azaka chantre te aza soupa pasteur côté qui chante tout le monde qui buzo bano asala ina moi siwana mais côté qui pasteur pe aza sou magicien et on a biso que ce sont des ce sont des magiciens et on a que ce sont l'association des malfaiteurs l'association des magiciens l'association des pasteurs violets. Vous comprenez ça? Il y a une photo de nous, ça va être ça va être baba tanzambete. Il y a un moni ba makamone comme le papa talon. Ba vrai serviteur de Denzamba Alexa bango na babuso ba na ti. Akondi mate ba kombo na bango samboka nde oya bango comme le hymne national na mboko. De le comme maintenant Moïse ça le cadre debout congolais unis par les sons on se comprend. Ce mec qui parle qui debout congolais. Sur une fois si ça les qui
debout. On se comprend. Mais papa, le de l'eau, quand on les cas, nous sentir. Bonjour, papa. Bonjour. Papa n'a biso, nani, Sonia Roleka. Bonjour, papa. Bonjour. Papa n'a pas de pasteur, bavo mérite en Angola. Bonjour, pasteur. Bon dia, pasteur. Bon dia. Aleki. On se comprend. Mais bango soka comme quand Moïse a leki, quand le ministre a leki, debout, Congolais. Bah, comment on va battre pas Congo? Chaque année, bah, ça on a dit Kambouté, bah, on a niqué. On se comprend. Ça, bino n'ensamba comme dénoncer bino, bah, faux pasteur. On se comprend. Bon, qui n'angala, bosili, beaucoup mina kede. On se comprend. Bon, qui n'a succès c'est une elali. Mais le lot succès elali, Bokoso Bulumbu, pasteur Moïse Mbiye, à lui bientôt mariage naïe. Bientôt, donc bientôt, Kalaming était mariage naïe, Bokoso, nous souhaitons yopé aux alawane aux alafuma malam. Papa Talon a vu sur le moko. Déjà, on a landa image ya monana ou tout temps comme tout à l'heure au bala et chona dimi. Nalanda vidéo ne moka solo bana asali vidéo moka solo ba ngata batu basangani nakata stade ba supporter ya fita na imana di popo mazembe sanga balende ata ba bina bala na bala timu ko nsamba wasani ni awo bisanga na bala awo bala te soki eza posa ya peuple Moïse yoka na bisolo moko tam so comprendre moni bato balinga ko bala eza bisote eza ba yuma na yo Moïse o bala te okufa Kisita, okufa morne, mutabalité la français, ça morne. Mutu abalité la français, c'est la français, c'est qui? Si tu es mort célibataire, ça ne me concerne pas Bolumbo. Si tu es mort célibataire engagé, ça ne me concerne pas. Donc yo obala Moïse, obala te, et moni marambo yo loba wana ote stade sangana, oloba na batu na yo. Ce n'est pas le roi biso ba bolumbo taka ngane na pemia wa montina okufa yo bala obala te na ba ngai siko do yo bala te tali ngapete papa talo mona na Moïse soki yo ke bala yo lo bala to bala te tali Moïse nani bosko yo Moïse soki yo ningo bala to bala te to soko okufa bongo poko taka bana batamike na kati église etali ngana nini soko obala no te tali ngapete message no le baga za capté par ngate za papa na ona mikie o bosala ka buso bana bango ndo yebisa bango so neti ngaboye o bala te tali ngate o so comprendre eta la ote pour anini quand même aza musana na nzamba tali que peut-être ba makambo na bandai ko sala na za mutu lelo oyo na tsasko dam susu sérieux na vie na ngai lokwa baloba ke na bala te azui mama te na ndako po akoma pe na respect na part na et peut-être na sens alobela ki yango oyebi bako kokoto Moïse a kokoti ba ser église nandenga chaka batu liboko nandenga paza munda kisi bongo oyebi ndenge nini ya bebisi ba fia batu oyebi modèle a kokoti ba petite église wana na yebisi yo modèle wana kokoti ba petite église ayoki bansungani sala ayoki ba legembende yondo ayoki ba mulekete mpiete donc mwana na kokota kokoti ba pecho na mike ya basi église ba protocole wana so ka bato asui asimbi na mutu azo prier mutu so yé moko pendenga za on a magicien asa suna botutu il a l'esprit de pudicité dans lui osoko pa oh bible dit biso mutu oyo azo simbola mutu so baza musai na nzambe on donne ce qu'on a donc c'est que pasteur ko peso oyo asa na so pasteur Moïse Mbiye il est lui-même il est pudique il est la pudicité. Il fait des destructions des femmes dans l'église, des chorales. On est en français. On est français à un mot. Mais par rapport aux nos Zoloba, la Bible, il y a un mot ne jugez point. Ne jugez point. Donc, si vous avez jugé, vous avez hein? Vous avez faire ça. Papa Talon, biso jugera bangote. So tayi bango basalaka. Iyo nanga mutu tokenda te to publier yango. Est-ce que vous comprenez? C'est que bango moko ba michishaka. Si ba utala ba procès, tazo bi mana ser église, mona batazo ki mukeze mi bake pake. Yo nanga to salaka te mutashishaki bango azate. Donc bango moko ba michishaka. Ba mitaka na bango zo sambo chaque année na TV. Bango ba mishishe.
côté bimaka wana botala yeyo kuna na mbeto apesi besi basimbe na genou basimbi na kudi mutu alaka salaka te c'est que bino mo mishishaka et comme na biso pour mipoani biso yaka na plateau to lo babuzo bo bango basaini basadi ezaka faut se pela na nzambe papa tala ko mona ka biso bana na ke bana mo ba pasteur te bosko so nzamba sipe biso miso ba ba no saka na biso mutu wa Moïse ko bana ya prier pe moi sinon ka parler boboti na moi sinon pe bana 5 mais tant sous moi ça yo 4 ya Moïse on so ba akoko taka mo mina ka ta chambre. Ok, mais monsieur si livre donc to boy to la là conseil na bassin na nzambe oyo bazuko kusala makambu o bato bazo sepela na ngote to pe o bandimi bazo sepela na ngote et puis profiter ba mbote conseil na kopesa papa na biso de lokamba yemu taza président ba pasteur nyonso na pesa na mbote papa tambola na bosembo papa na nyinko lo baso eloko eza so 3e fois na lo bango na libo sala organisation moko bo soki pasteur buzobeleki faut ba écarter on comprendre bo sala no eloko moko boye faut ba ndoko bangisa bango papa talon so bo kangi pasteur na bambeba trop boyebi c'est interdit d'évangéliser les messages de Dieu ici à Kinshasa. On comprend. Bon, PCP est sous 3 mois de suspension. Et ça, rappelez-moi bien. Papa de Lokamba, bon, mais quand on a une réunion, pour bosser belé, babino bozali, papa de Lokamba bozali, passer na biso ba voici lombali, papa na biso ba Sony bazali, bato beleza. Pour nani nezaka bana wana ka ba kombo na bango nde mutu babeti 5 ans lelo bana succès. Boza puis papa de Lokamba botala makambo oyo. Bosa l'organisation moko boy. Si tu attrapes un pasteur en cas de viol, bi à l'extérieur, compte combien? Double. Si tu attrapes un pasteur dans les fractions de viol, suspendu. Okay. Dans les CS des seigneurs. Merci beaucoup, profitez de ça va monter. Mbote nanga moni papa nanga Robert Mamengi, hymne national de Ratakate, Nathalie Mupanzi na moni maman Diane Boulala, na kata France papa Cardozo Antonio. Na moni maman Matimbili à la Fleur de Londres, motema papa du Banguso. Na ebizo atete desero na zo kala mingite. So na kebo na moni maman Liliane Ambeli. Maman Liliane Ambeli, moi si Nzambe, moi si Mokili, moi si Zamba, moi si Makambu, moi si Bali. Moi ça kitoko na kata France, maman Liliane Ambeli. Donc na CP na peso mbote place aux ali na ebi que message là bien capté. Ngana lo baranga mabete na zongi mupanzi na moni Mimichi Vundu. Motema Michael Ilonga Prince Abanga Moyo na moni Gloria Bombeke la Brine na moni Emile Lukulasi na moni Jean-Marie Lukulasi et Adema chef de carte Kalamingi te tsunganza le bima déjà na zongi mupanzi na moni Tornado de Londres na moni Tornado de Londres donc papa na wine papa na Tornia na moni Bolison na moni Carlos Kala la Platini kimbeti na Londres mona tata mwasi na ngamanzaya Esther na kata London motema papa na biso aboti biso Placide na kata London wana. On passe na zongi mo mute na moni fashion. Na moni fashion et ça linga pe moi plaisir. Merci fashion Sanjara munene Mama Diane Boula na kata France bambote na place ozola na biso. Na bosanité Mama Matimbili ya Fleur de Londres Mama Matimbili ya motema ya papa José Bantina Lubangusu bambote na yo place ozola na biso. Papa Cardozo Antonio bambote na yo et nakati Allemagne wana papa Robert Mamengi bambote na yo place ozolanda biso papa Robert Mamengi nakati ya Allemagne bambote na yo place ozolanda biso Mama Liliane Ambele nakati ya France wana mwasi Nzambe bambote na yo place ozolanda biso bambote na babone na biso tout obolanda biso partout dans le monde ba remarque ba j'aime ba peine na bine comme la biso. Merci beaucoup, continuez kaka ko s'abonner massivement. Merci to kuta mikolo mizali koya, à bientôt, bye.